kapete sokaza mukolo mwa mke. Quand vous venez parler de Rita, quand on dit le karma existe, ce que tu sèmes aujourd'hui, tu peux récolter ça demain. Bozaramite mama be bande konanga. Na vie na mibali ba souffraka na biso basi. Na bolingo, il n'y a pas de femmes, il n'y a pas des hommes. Na bolingo, muto akweyi na likambu yo na souffraka. Okoza la mwasi mobali aboyi yo akimi yo yo mto souffrir. Okoza pe mobali mwasi azo tromper yo mwasi akimi yo na mobali mususu mobali wana pas souffrir. Ne pensez pas que mibali ba souffrate na bolingo. Rita zaki mwasi libala na bana na ndaku. Mobali na yazaki muta masolo. Elle était au courant denye tozaka pe na mibali moko ya masolo ya banini. Bakangi mobali na boloko. Comme une bonne femme de la maison, azo kene pe kota la mobali tina boloko ba kota ba Bordeaux et kota ba Nantes et kota ba Lyon na ebité aoketa la mobali. Mais il y a des femmes yango mabala tambozo zala na besoin kofana na mobali na ndaku. Il faut qu'on dit pour les meilleurs et pour les pires. Moi je comprends pas. Batu balingaka meilleur mais balinga pire te. Pire ezali que bakangi mobali. Webi bandeko quand on dit tromper c'est quoi? Batu bakansaka ka tromper ezali kokene na mobali mususu na mwasi mususu te. Vous savez, quand tu es une femme, tu appartiens à un homme. Ok, ça ba course na Château Rouge. O sengi mutu 2 euros, 3 euros. O sombi kwanga. O konti na mona ndaku na libala. O sali lisumu. O sali kobo. O tromper. O tromper. Soko za mwasa libala. Ofani na nganda moko boy. Ay mibali bazo tindelo masango zo mela zo sepela. Ah nazo china. O tromper. Ko tromper za na ba faso belé. Une fois que oza engagé, il faut mobali wana ba kozwa soin na yo, yo po ba kozwa soin mobali. Ba détail mususu o batu basalaka, oza mwasa libaya me ba kabelaka, oyaka na réseaux sociaux, batu ba tulo ba fleur ozo sepela. Ba abonné na ngate botikela ngo biso ba femme seule avec wifi. Quand vous êtes avec les hommes à la maison, o bolakisa na miso abatu, mais bo senga kambongo lokola ba lokoso, bolanda kambongo partout, bozo tromper mibali na bino, bolakisa ke mibali na bino baza ba incapable. Parce que comportement nezaka ba célibataire. Ce sont les célibataires oyo tant azo bima libanda azana besoin à séduire. Azana besoin pe balinga neti mtoko akiza lobenge. Ngana koko senga kiza me kiza koko senga ngate. Po kiza azana papa na biso dodi. Soki kiza ye ko senga ngai loko. Lobanga mona pesa moi cadeau tokute na kiza lobenge una beji na offrir cadeau ndenge zalaka. Mais soki kiza bandi ko senga nga ngana omona papa dodi incapable pona biki oh yazana mobali mitanga zo senga nga boye c'est que mobali wana zo koka devoir na été yango bomona mabibali na bino ba finga maka yango bomona mibali belé na réseaux sociaux awa yo mwaso zolo banga babalanga mais bazo finga yo na libala na yo na mobali na yo parce que ozo se comporter comme tel té. C'est ça le problème obino boye baté ngalo loso na kutena HD la merveille. Ngano senga HD pour ngana célibataire ngano ngano na officialisa sengi ngana ba HD yom tu papa ke no sombelo voiture na chassé HD papa kocha ko Versace papa zali HD ata yo moko ngana zali boko moko yo za 4 maboko ya yo 2 ya papa 2 HD la merveille est-ce que basala abongo te. Et ça façon repia mutu respect. Yombo mona basi mususu malgré souffrance na bandaku na bango bakanga ba porte. Maga zange loko lia mais so beaucoup ten na ye aosa comme si rien n'était. Pona respect à couple na ye. Yombo mona basi mususu ata na couple ne ça ne va pas et pas ba famille ba koye baté parce que il faut bandi ko fongo la porte. Bas aussi li respect, mobali no aussi li respect et puis boye baké na couple. So ka mobali aussi li respect, couple zangi valeur. Parce que respect à couple les mobali. Ah oui. Les mobali. So mobali a bandi aussi la respect. Na ba camarade, na ba bokilo, na ba semeki, c'est foutu. Tu peux tout faire. Na zongi sko na sija Rita. Rita zaye na mobali. Rita trompe pas mobali na ye. Rita ki manga o bino bomona na réseaux sociaux, azwa ko fan de la batou, azwa ko beta masolo ya beauté image, mais Rita c'était une femme qui a trompé son mari. Aza exemple ni pona biso, ni pona bana ne moko ya mikolo na kati ya ndaku. Mais bino soki Rita nga ye na makambo ya beauté, bino basa mabala boke fan de le kuna, bozo fan de le Rita bwebwe mais non.
Rita boy mobali na boloko. Mobali aza na boloko. Na boloko kuna mobibali balala abasite. Na boloko kuna ko okotala filme porno yo moko bandi ko simba bo. Ozo kanisa mwasi na yo kuna ozoni. Mais Rita libanda akotisa beauté image na kati ya ndaku na ye ya couple. Na ndaku sika azaki na mobali. Na mbetu azaki na papa bana na ye. Ayamba beauté image. Yo mwasa libala. Mobali no azate. Mobali moko azocho litoi. Obengisi ye na kati ya ndaku na yo. Na baide nini? Mobali nina ngwa dinga ke ya azate. Mibali bakotaka na ndaku na ye. Rita Imanga la fait ça. Asuki saki yango kutu libanda te. Amemi yango ta na McDo te, ni na Buffalo, ni na chez Monsieur Léo, ake kutu restaurant libanda te, abengisi mobali mususu na kati ya ndako. Sachant très bien que mobali wana azoko tia litoi. Mobali omonike, oyi mobali so azo litoi. So za na ba engagement na o, oloba nomba la moko. Mais soki lisolo ekomi lelo bosololi, lobi bosololi c'est que son dimi. Ah, mobali ozo aolingo, soko solisi 2 fois 3 fois, omonike te fo kata. Yo za mwasa libala, Rita na, obi Rita, nga utato ato olobi nanga, ato finginga. Ça ne se fait pas makambu yo sala. Exemple nini yozo pesa batu na réseaux sociaux. Siko tango bino boyaka na maso na bien na réseaux sociaux, bolingi biso ba femme seule avec wifi, toi ko acclamer bino to bando finga beauté image te. Beauté image azane mobali. Azaki na ba faiblesse. Mukande ezate. Situation ezate. Amoni yo zali falansa. Ameki ko tia litoi. Mobali tanga tchanga litoi ya kiparate o mwasa bala o mwasa célibataire. Mobali atantaka partout. Yose yonde sikoyo mutu, il faut yebisa mobali wana ke moi je suis engagé. Ngana za mwasa libala. Mobali na nga za na boloko akobima. Ngana za na bana nanga. Rita saleli angote. Rita zui beauté image akotisi libala. Mobali abima boloko. Peut-être bino boyebi histoire wana te tozongisa yango bino. Mobali abima boloko. Ndako ekei. Vina ekei. Bandeko, vous savez, hein, mobala ta sali mabenini. Mobala Rita bandosa la cop. Mbongo wana bazole na nani. Na Rita na bana. Obi kobima boloko kozanga esika kokende za difficile. Eh? Kobima boloko mwasa boyo. Mibali misusu na ba âge mususu kokelala kana ba chambre ya bandeko. Kola na ba salon, c'est difficile hein. Biso basi to koko salango okabwani ozange sika okende okelela neti nga na kokepa ya pa copine nga Gisèle Kosi na kei ata na canapé na bia mwana mai pesa nga dra allez nga wana mais mwana mobali muso ko salango pa muninga ne mobali te. Il y a des choses où nous les femmes nous faisons, les hommes auront du mal. Eza soni pona bala mibali mais biso c'est facile nga na koke même pas bibiche odia na ke pas bibiche odia na ko beta ta 2-3 jours. Chez nous, les femmes, ça passe. Nako ke même pas ni clé senga au pi melanga placité. Ata na mbeto abana na ena ko fina na wana na finali na mbeto ya bana na mwadra. Lobi peto koti cuisine to lambi to lie. Mais les hommes c'est difficile. Mobali muso ke senga moninga service balali sie na canapé. Mais moninga service balali sie na canapé. Mais couple kuna na chambre moi ça zoyebisa mobali ah camarade na yo na chambre bana na ngate na canapé na ngate sololo na ye loba kende mais biso basi toza bongo te na baninga na biso basi so moninga no aza na problème ata mobali no alingi oyambete oko apaiser mobali no na chambre obate c'est ma copine mais mibali so moi ça boyi okomo lukande nini oyebisa mwana mai benda na mère aboyi. Allez, tant comme une beauté image, bandeko. Nzoka nde beauté image, azaki dia na mwasi oya lingaka na Kinshasa. Azaki dia na croquette na Kinshasa. Akeni asali makambu. Et puis pendant bazo vivre ensemble maman, bolingo moka Rita mutazo monango. Beauté image, ye moko aleka abandeko na kozong se bino ba audio na ye. Na kozong se bino conversation na ye moko azoko loba mutute ye moko beauté image a trompé na louvuze beauté image alal akenda ko fiancé fille moko pendant que donc c'est dire que ba détail tout azalaki nango ke mobala azolingane yete et Rita ni nango ko sabasi soni boyeko ni nango ko sabasi soni mobala ki abali pilon mariage coquette ceux qui osa muta réseaux sociaux Rita a pas ba connerie osala ba succès à connerie.
mais coquette aza fiyo ayebani na ndenga maboke coquette ana kombo na minute so coquette abia bande ko salo ba apparition Rita yo mto craquer pour coquette ayebi ko bwaka jeton yo yebite yo za lokola kizengi ya batandu coquette ayebi ko bwaka 12 ayebi ko beta bordure ayebi ko bwaka jeton mais so coquette abia bimela yo Rita o kokate o kokonda o kokauka oza déjà munene te Mozo luka coquette na ba problème. Rita yo pena so batike li aux réseaux sociaux na coquette muta ko sauter. So batike li aux réseaux sociaux na coquette. Rita yo koka coquette. Yo koka coquette muta ko kosa yo te. Yo zo luka rando na coquette. Biso tout au longwa. To tikelo penza koketa banobeto ba video na tongo banon tala moni bato ba na Congo bazana ba inspiration makasi okoka koketi te na Congo mwana tondolo aleki abwaki mo eloko mo koketa bendi mwana senglas aleki abwaki eloko koketa bendi mwana sirage aleki mwana boma papa boma mama koketa azofana na ba terrasse kuna boebu na Congo Kinshasa création ezaka mikolo nyonso baterme ya mususu koketa bando ya kobeto awa Rita yo limwa nango azokosa o bongo tofandi tolali tolamuki Rita yeli biso awa o tozongani na beauté image Rita bazongela mobali bongo mobali soki bo ndenga kende ko bwaka coquette yote mto faki ko beta histoire wana soki beauté image azongelo pona mukanda te me pona bolingo il faut asalela o libala koleka coquette il faut apparition na yo ezala libala ya koleka coquette yoko kwa kana lisolo teke na memaki na mutuka yo za zoba mobala emilia obonga taza papa mwana na yo na kuta no na soirée okoluwe each okozwa sitigo na memote yango magoda ngo bota ngo beta yo Rita comment aussi la valeur na miso abatuboy si ko tambo aka aussi la valeur bongo tu penses pas que tu as des oncles tu as des tantes papa na bino azalaka te Rita papa abota yo et sur la biso na vidéo pourquoi tu peux humilier les gens à ce niveau pour na kindendi pour beauté image quoi kindendi et puis moi je comprends pas Rita quand on sort avec un jeune homme quand on est une femme mûre yo ne faut langue sa beauté image normalement sexe à beauté image koko langue sauté yo fozwa expérience nyonso yo za na CV très lourd ça ma kolona yo Rita ta moi tant bimana mi balo toza mi kolona bango ça ma kolona biso za na CV moko ya kilo mais yo faut ça eba yo faut bête système ya papa na mais Rita yo za mutu moko faki beauté image mutalanda kayo yo koki ko sala système a VT yo kozate ke ozolala na beauté image otanamika neti mutu bakene bembe na morgue te yo fo bando beta beauté image babiloko moko ça ba mélange zwa demi sec sangisa na muscador à rouge sangisa na whisky sangisa na belle te belle scooter la musate malgré sucre nango sangisa na Guinness ya ba Camerounais yo soko ebi ko ke na beauté image sala ba mélange bando bete biloko a pauvre père oh soki na mukonda sine mutalo kwa ki kwa lanzala bongo yo ntozo doka atala makolo milai yo fo beta ka beauté image ozui likolo boîte ngona plafond yo fo komi se mwasi na mbetu yo komi mobali yo komi Joe ozui penza o boîte na mbetu ozui likolo moko matisa ngona plafond ye fa ganga ka ba voisin ba loba mwana mukeni na mwazo ganga na ndako wana bebe ni na bota mikuna tala franchement je comprends pas surtout likolo wana likolo za kwa likwala nzala ya beauté image vraiment likolo wana beauté image ndeti ngaso ka lali awa et que toucher na plafond pour moi na mwaza na likolo mwana na sana likolo
Mais yo mutu mama mobimba ozo lela mwana na sko expérience na yo sko tango aka ko lela beauté image oh aza papa mwana nanga na ko pese mukanda na ko sale mabete mais yo botika mwana moko bongo mobalo aboti so bana wana jeune fille na aza wana papa bana wana tango yo sala ki mabe do yo sali papa bana no mususu mabe na tour beauté image olingi ko sale mabete olingi ko sale mabete yo ba biso ke so bazala mobala mwana muke na mbetu basala kamakamu yo ndem toko maliboma te so zala mobala mwana muke mobali wana mtufa komela ko liboma aka koluko na se yo zo benga na chu tango ke na cour de grand ya kocho zo wanga na ba wanga na ka mobala mwana muke na miso abatu na chambre boyokani na miso abatu te na bimana yete Rita yo bine ba wanga na mobali te dabilo batutu baka batoko ndima kwa obotika mwana moko koketi kuna paza na zemi so pesa boti to yebite Rita mutu asali mariage à Michael Jackson ala telebiso veste ya Moscovitch na miso abatu ale yo ekofanda na TikTok na memaki ye na mutuka pourquoi ko sa batandu soni boyeko pourquoi ko sa ba basi soni yo zana mbanda na Congo RDC yo zana poto pourquoi ko sa basi poto soni Rita yango basi akini bafinga rabiso yo dokisa mutu azana kini o dokisa kindendi ya beauté image Rita yo moko pena tango tala ka beauté image wana penza yebisanga beauté image alokola sai aza iliboso inasima beauté image yo moko tala kaka beauté image Rita yo kokodoka toloba te toloba te yo comme na réseaux sociaux et lo kono etamboli potemo yo kasi dengo tamboli bongo epeso succès les gens se moquent de toi ma sœur tu deviens ridicule oza mama bana keneta komona psychologue bogi pe komona psychologue te moi j'ai pitié de toi vaut mieux être femme seule avec wifi que koza lokola yo ya yo eza et mati degré. Tu as des problèmes, Rita, nandenga mabete. Soko yaki na otenga pe na ya nangate. Mais moi j'ai pitié. Kena kotanga ta ba commentaire. Omoni bato ba mataka na yo na live. Bazo kosa yo. Obi Moura na raison hein. Moura lobi pesoka ipota obeta yo. Même ngaso na nande kwa mwasi lokola yo nako beta yo Rita. Na obosa koza ya kokuba. Toko bunda no penza. Parce que moi je peux pas tolérer que attends babi boningwe comme ça batuzoba. Mais na mobile quoi beauté image te Rita, c'est quoi ça? Vous savez, dans la vie, quand on se sépare avec une personne, on doit du respect. Tu dois du respect à papa banana yo. Pour papa banana yo, ils ont identité na yo. Quand les gens se moquent de toi, ça retombe sur papa banana yo. Papa banana so kazwa mwasi mususu. Tant mwasi wana abanda ko seka yo, papa banana yo sale bien te parce que tu as ses enfants. Yango na viso bokaboy na mutu tango zo kendo linga quelque part yango mona mutu susu avant linga azo pese yango mona viso to boya mibali misusu to boya ka mibali wana pamba te po ozo tala siko uchi na mobali mususu azo peso bizu boye ezo pese te charisme ezate neti babiso to wana mibanjela msusu to leka toki ko se permettre te ata mobala ngoza na mbongo te me faza na charisme tanga kokutana na l'autre là non mais po mibali misu ba meka bato bebi ke yana ba ex mususu ba meka bato bokutene na restaurant boy azo kope amono ka neti nengo za mwasi na ye ao simbo na lipeka azo ya petio bebi ke ne na zabwe no ke na yo il y a des ex comme ça. Yana ba ex mususu bokabwana mais yena mutu na esoka monyo quelque part azo mono kaka ndeti amaka ya lelanga yebwe siko ba ex wana bazula bango ba n'importe quel mibalité ba ex wana foko zula bango mobali moko ke ye motanga monyo na mobali wana atali charisme asakano sute esika okei ebiko ozongele susute. Yambo mona batu suba sa la marche en arrière parce que oyebi oyo boyi mais oyo zo keno kuta na yo oyebi te yambo mona batu suba kabwani bazongani po ozozwa élément makasi te yango so bomoni badinga baza ba femme seule avec wifi bo tika bango tika moninga mwasi azwa tel ko sala choix bien
ata pour 1 an, ata pour 2 ans. Tika moninga mwasi. Po ye moko ebi esika uta. Akokozwa n'importe. Surtout so obimana mobile à millier. Mibali misu na millier so obimana bango. So obimana mobile à millier okozule n'importe quel mbanda te. Po so ozule mbanda tombo kene feti moko à millier. Yo charisme ezali mais jo charisme ezate. Ya lokola pe mibali. Mobala abimana mwasi mo ya charisme makasi. So bakabwani akezwa ou azui mamelo. Ou azui mwasi moko abimaka na ye te. Afanda neka na ndaku alambaka na ye. Po soko bibe ozwa mwasi o ya libanda. Il faut zwa pe mwasi boko ke tango ex doit komona mwasi wana akoka te. Po ba ex mususu pe baza bata ba jeton. Na moni eloko te. Na moni bwe. Metango amona ke oh pe mutu. Yombo mona ba fi ebela milie bakutana na mibali. Mobalo abimaki na oyo akena oyo. Pourquoi basala bongo po ebike nde na boyi yo po kanga munoko fona ke linga oyo. Po oyo nde na ke linge yo kokate. Vous comprenez la famille. Ndorona biso Rita Zans, elle a un sérieux problème. Mobala bali pilon. Libala batama boke ya coquette biso tout au moni. Coquette a zui zemi. Mobala osala ba télé-réalité. Allez, tant mobala linga renouveler mukanda aye kozongelo Rita. Yozo benga ngo bolingo eza bolingo te. Po mobali so azongelo na niveau wana asombelo ta lopango. Filme biso ta ke beauté image asomenga lopango po asenga nga pardon. Oui, parce que babala muso da so ekabwani, mobali a ridiculiser kiyo. Il faut tant mobali azongeli yo a réparer. Bonjour tana bino kobima na miso abatute. Rita yo memi mobali samedi na voiture. Lundi oye na TikTok to zongani. Bongo soki lobby beauté image a voyager to monye na coquette. O mette ke yom to obima na son. Pourquoi oza moi sa soni boye ko Rita? Pourquoi oza moi sa soni? En plus il prénom à Rita. Rita za kombo ya kala. Ya batu basala vie. Non mo muto komone Rita kokoza mutabuzo bate. Ba prénom Rita wana ya ba prénom kala ya ba koko na biso alors to ba peso prénom Rita tikako bato baza bato buzoba ya ba prénom ba Vanessa ba Laetitia ba Jessica ba nani ba prénom bongo nde ba kokoza na mwa ba buzoba ba prénom kola ba Mado ba Rita ba ya Beya ba ya Nicole ba prénom bongo. Et c'est pela na buzoba te. Elinga buzoba te. Elinga buzoba te. Yoso mona mutu ba bengo ya Beya. Oza na buzoba. Yoso mona mutu ba bengo ya Rita. Oza na buzoba. Te. Ba Mado ba bato buzoba te. Soki komono Mado, Rita, Beya, banani susu. Ba prénom ezara mo ebele ba prénom na kala na ba ya Jetou ba Evala ba ya Mélanie ba ya Bijou moi muke ba Nadine ba kokosa buzoba po prénom Nadine wana enunakate ba Nadège ba Nadine bango baza ba prénom ba série 7 mais enunaka penza te enunakate ba Nadège ba Nadine ba Nancy ba Nadia bango bazo kota bango okoki confondre bango mais Rita interdit de faire des buzoba quoi ka suna komba beauté image te ata za papa bana nao mais Rita c'est quoi na bakuli pa zola ko éduquer yo o to za ki pena ozupe otie bakuli témoin bakuli mta luka succès pas Jean Robert bakuli mta azo sa ne ba promotion ya Jean Robert ya ba faire gola azo beta ne ba warrior kuna yo lingo ko tie na beauté image est-ce que mto kwa bakuli ana tant ko akofandela alobe la beauté image. Donc yo lingo comme ça papa moi no star beauté image a muta azwaka vite azwaka caméra ke ko filmer na ba fête. On comprend Rita. Tika ko sabatu na buzoba l'amour c'est pas ça. Arrêtez de venir faire croire aux gens ici que l'amour il faut pardonner. Il y a des choses malimbi ça qu'il y a des choses qu'on pardonne pas.
bolingo so eza na buzoba balimbisa yango te bokoma ridicule na miso ya bato neti yo Rita Kimanga na beauté image eza bolingo te eza ridicule l'homme est parti ya buzoba il y a des gens qui se remettent ensemble mais ils le font proprement. Ils appellent un couple, oh, mon appelle, moi, ça, qu'il y a boti, mon bala, qu'il y a boti, mais, bah, et s'imiter les deux côtés, bah, se rendre compte que, bah, zak, bah, ni ba bongi ça, bah, ça, l'ango proprement, bah, ça, l'ango de yozo, ça, la te na TikTok. TikTok, et yo, zong, solo, liba, la te. Au contraire, au moins, de bambani, li sous. Yom to bunga na yo, ou sous ko bambana. Ou sous ko bambana. Pourquoi on peut cette occasion? Na bato bakoki ko ya ko teya yo te ba teya yo. Wa quand même mutandu Rita. Soki côté ki congolaise ezo simbote, zonga ta côté non batandu kene non ko zwata lo lendo ya batandu yaka nango. Un moment so omoni ki na ki congolaise ozo koka ko se retrouver te zonga na batandu. Zonga ta na batandu kene ko lata ta mwa kilo lendo na bino. Bozana quand même Rita makila batandu eza quand même baki mais Rita kelu kabasa batandu ko les femmes de batandu ce sont des femmes moi qui le fundu moko boye basa batandu ba lokola basi baza en fait basa bandibu baza un peu sauvage basa bandibu baza un peu olukie ye pas luki au sauvage mais basa batandu baza kapé na moi lolendo tala bandeko babiso tala ndeko na bino omona pourquoi vous signalez la car live nanga bato à TikTok moi je ne comprends pas je vous ai fait quoi naketa la biloko nanga naketa na wala mbali boke bozela nga na oya bosa la live bato do bato signalé ya ce n'est pas bien. Nandega ma bête na kenanga. Mais Rita na eka koloba, ko yinanga te, ko détester nga te. Je t'aime bien. Ozan de quoi moi si. Yo moko ye na réseaux sociaux. Mais Rita conseil. Au moins na bolingo ba pesa conseil te mais c'est archi faux. Na bolingo ndeti yo ozo mériter ba bendo matoi. Na famille na yo na batwa TikTok. Ce que tu fais là, ce n'est pas bien. Et quand on a ce que on na rivalité, na kibombanda. Rite so leki 40 ans. Ba âge mususu bokanga mala ba 30 ans te bilongi na bino pezo funda. Quand tu aimes un homme, même si on lingi bota zongela yo, c'est pas comme ça que tu vas faire les choses. Ba ko yok sape mobali so ni boete. Mobali so ki na zongi à 100% te. Malgré ozana mukanda, malgré bota zo linga parce que bota edi ba faiblesse na yo. So botal obi azongela po akanga mukanda 10 ans azongelo na facilité akanga mukanda ngo kitoko pour ayebi comment t'avoir. Une femme, tu dois avoir un côté mystérieux. Tu dois avoir un côté mystérieux. Au moniteur na Bible au ba catholique ba comment. Quand Dieu a créé la femme, l'homme dormait. Ça veut dire quoi? Dans un couple, la femme elle est un peu invisible, imprévisible. C'est-à-dire que des fois, mon bal a compris à moi cité. Les camoufles font moi ça silika, moi ça silikité. Il y a des hommes qui comprennent à basi na bangote. À sali bêtise, moko ose la moi ça tomboka, moi ça tombo quitté. Moi ça zotale la mobile. Mais ce que yo Rita yo, ozata moi si wana un président vete, oh mobile a zoé bate atambolandeni na yo. Tu n'es pas mystérieuse au fait. Ce qu'on lingi ozonge la beauté image, il y a des choses que tu dois travailler. Polibala so ekufi eza mwasi mtabo ya mobali. Mobali so azo alboyi mwasi. So ki mwasi wana tingami ba ofanda kaka. Parce que la femme elle sait comment séduire l'homme. Attends okoma dikangu, attends okoma maîtresse, attends okoma deuxième bureau. Libale si la kasi quand la femme dit non. Quand la femme dit non, yo mona mbanda msuba swani sakabaninga, oh yo, mobena nga kende no wapi, basi msusu balala na mibadi na ba ex na bango, pour approuver kaka moi so azana ndaku ke, omoni ye, toyebani banzoto, so na bina zongele na ozongele, nga moko nde na bona nga situation oyo.
Neti yo Rita, on dirait oza prête ya okoma deuxième femme ya beauté image. On dirait oza na beauté image que yo za elle Paris, coquette elle kin. Mais connaissant coquette, Rita, soka coquette a eu possibilité à poto. Yo pousse à pemer na beauté te. Coquette ça se voit c'est une femme de caractère. C'est parce qu'elle a Kinshasa, ayebi comment azo travailler beauté. Coquette a rongozwa mobali nyonso alingi hein. Kokama koute comme on a coquette na beauté image. Peut-être coquette a lingi beauté image pour dire que mobalo na na facilité à manier. Parce que des fois les femmes c'est comme ça. Hein. Basi msusu afani na mobali wana po ye mutazana le devant. Ye mutaebi ko manier po mibali msusu baza grand têtu au coquette. Mais si on moi mobali moko ebi ke mobali on ebi faiblesse na ye na ebi ko manier ye coquette ebi faiblesse so okebi te coquette aza capable pe ko ebi sa beauté image parce que coquette aza na maturité aza sage coquette elle est capable ko ebi sa beauté image mukanda okozwa 10 ans te zongela ye ke no benda 10 ans wana. Il y a des femmes qui sont neti ngaye nazana nga capable so na bi ke mobali na nga ona vivana ye il faut que zelo comme pas maman bana na ye ou pas ex moko bwe ata balali nge lobela nga rien po si to mona tout na mukili babiso au niveau to commun ata mobala o trompo quelque part et ça le sourire to vivre belé to tikela ngo batu misusu mobala lala kina ndaku te yombo mona bambanda mususu moi c'est mususu abimana homme marié. Homme marié azola lele nanda kune 2-3 jours azoka moi koka moi jour azoka moi koka moi jour azoka moi koka moi jour azoka moi koka moi comme ça. Hein Rita, yo sakana coquette, yo moro penata ngota la coquette, okatsa yo na kimbanda. Bambanda msuba koka bango te. Neti yo penza Rita muta kosote na ki rivalité okoka coquette te magaza musika. Magaza musika. Ti oza na beauté image, oza na coquette na ndaku na yo. Wana coquette. Bambanda msuba za a vie. Okobo sanete. Okozo no 20 banda 40 banda mais moko azana kati wana ata isa kenda ko sala vie na ye mais yo zana ye kaka yo koka coquette yo zwa ko biko se ridiculiser na miso batu mobali ni na olinga bala yo moi simoka akobeta buzoba na réseaux sociaux. Rita va voir un psychologue pour na TikTok on se ridiculiser mobali moko kwa ko lingwa azate. Obima diana na milieu ya beauté image ba respect à côté ba mono kizengi moni ba camarade ya beauté image na bande kwa beauté image ba mona ko kizengi oza fille moko za gentil même ngana mona ko kizengi limbisa nga dodo kolo ko finga ngate mena ndenga mabete wande onanga mutandu mena mona ko kizengi moko ngabi mais non. Comment une femme peut devenir comme ça même bana biso lelo na bolingo ba ko se comporter ndetiote. Mobala sala fete ya munene bongo ya libala na Congo. Yo fani na TikTok tozongani azalaki na ndaku na memaki ye na feti. Donc yo di fait ko memi beauté na âge na yo. Soko memi papa mwana no na mutuka. Il faut ko beta ngo na TikTok. Pour ça et ça la coquette nini. Yo za si pena ke ko déranger coquette. Hein Rita? Oza surpena ke yo po yo ko beta ngo po coquette yo kango et déranger coquette a timba et déranger coquette était pour réalité à poto ce qui beauté image a beteli coquette prévané aye na poto atika coquette na promesse azongi a réaliser promesse akebalaye atie pezemi c'est que ba solo laka yo zwa ko sola na TikTok mais bango ba sola mwasi na mobile yo zwa ko sola na TikTok bango ba sola mwasi na mobile c'est pas bien Rita tika mbuzo bo sala zonga mutu
Yo po bonga nanu na vino lelo. Obi Rita inanga soki imanga. Rita, tu sais quand tu as été en couple, je te comprends hein. O lingo zonge la beauté image po ye mutu, oboma libala no po na beauté image. Mais yeba ke soko bomi libala po na mutu moko boye efandaka te. Deuxième des fois ya yo ndozo comprendre te po yo bomaki libala o réfléchissa kité o bomaki libala parce que ozayi na manque à sexe comment na yo Rita oza bafi yo bolingi sexe mingi yo zaki na manque à sexe mobala zayi na boloko siko tant beauté ye abeti yo biloko a pauvre père abeti yo siko yo kolinga susu makamba beauté te ozaki nde pressa ko bota mwana wana yo fako kene na ambiance po zaki de ana bana en plus yo moloba na bota ki po na pese mukanda Rita obi na mwana nga basa zoba na poto mena niveau noté Rita hein yo fako sakana na beauté image hein il faut ko bete loko mobwe ko mobala za na boloko yo zo sakana yo bozo kende ba hôtel bazo beta ona tonga ba beti na pokwa muko mobile no ko bima o sokoli mai ya moto o baki ba OK ozu baignoire o tondisi mai o tie citron o tie clou de girofle o tie biloko nyonso o longoli bosoto ya beauté image ozu huile d'olive o lycée poso o fanda ta iner na bewana maka so beauté image keye ale papa bana tanga zongi ato moni beauté image na njela gana e bioté ata ba beteli papa bana di solo yo fa ko sala bongo yo te yo zuka magoda obomi libala luka mbali mususu mukolo azongi so cerveau na place omoni beauté image boko fanda te pour entourage à beauté image batali banda mama batala pe camarade mobile otambola ya yo za si pena ba entourage à beauté image ba isa zongela ba se kaka ba mona metu to kwa bakuli akoki jamais ko yebisa beauté image azongela yo pour amono de zoba amono zoba pour makambu yo sala na poto na divite coquette na Congo sala siko tombo ya kana makambo na réseaux sociaux bolingi bandeko basi ba raisonner nini ya ki mutema mabe. Moi je pense que ngasi na sabino que réseaux sociaux il y a des faibles aussi. Quand vous venez avec des histoires comme ça, les gens qui sont faibles ba Hollanda bino à quelque reproduire la même chose croyant que elle est dans les bons alors que ce n'est pas bon. Et loko yo zo faire souffrir yo eza bolingo beauté image te. Tu n'as pas l'amour pour la beauté image. Et donc, faire souffrir yo, c'est du fait que au boya mobali na opona ye pas boyo pour la coquette. Tu souffres de ça. Mais ça, il faut oublier. Yo faut jouer mobali moko ya bien. Un tonton comme ça ya bien. Pour beauté image, betanga zo talo na musika ako respecter yo. Moutou lokola, mon beauté image, abanga a coquette, ça se voit. Mon bel lokola beauté image, vraiment ta yo moko. Ata batikeli beauté image, moi na 18 ans. Ako vuka ye. Na émission Rita Imanga, mon bel lokola beauté image, il n'a pas de domination. A lokola, comment na eboye, babi l'apparence est trompée, ça. Beauté image, azaba, ba descendant, ya ba sonjo. Mais papa sonjo. So ozui papa sonjo, ozui molai, ozui sai, tala bango nyonso tu wana. Sko yo penza Rita Kimanga mwana batandu, mobalo kwa beauté image. Beauté image a mbali moko neti na ba camarade na za kwa mukala. So ka zui valeur eza coquette. Même yozo kopé ça est valeur te o kopé c'est poité beauté image coûte même apparence ne peut na coquette bolimbi sanga na ofinga te pour nous baka o mama Congo même coquette a kopé sa beauté image poité comment la beauté image pembe na coquette a kozwa poité yana mibali mususu atemi pembe na mwasi boeko ataza mwana muke o senti que charisme mwasi et pesi mobile wana poids mais même pembe na coquette beauté image azozwa poité Rita mutokwa beauté image ba beauté image baza bajara mibalo yo mto kata yemba poil amona
na vie penze efanda ayebe lokote a mobile moko ekotala yosko oza ser olatele maillot de corps dali puta moko otindie ke sokola oteli ben ndeti mwana oteli ben po ebike yo mo mto kolia ya après Rita Kimanga muto kwa beauté machoka yo otala yo non soni po yo oza ser wa ser a poids obetele lamba singa mikie na liputa moko oketele nanu ben yo za na cuisine otindi na ke sokola otele ben obakele citron na kati obakele ba mungwa wana ba sel de bain wana za ba odeur obakele na kati otele moi film mo na téléphone ata na tablette otele moi film moko bi lave toi wana bana bazate bana baketa neti pa camarade boy otindi ya ke sokolo kola mwana mukie po aza mwana ozo préparer ngulu po lieye ale yo ke na cuisine obandi ko sa ba finition bilo omande bazwaka ba bibalo kwa beauté ye tanga sokola kuna tango ye ndio siba obando kate ba poil olakise ke mbala simo moni fo kataka o raser na mwa ba poil mwa boye o pesier peignoir tanga siso sokolo pesier peignoir oyo fandise siko na canapé ya ba prêtre oyo fandise siko na canapé à cour de grand po yorita outi na papa banano ya cour de grand mutama solo ofandisi esko na canapé sko beauté image a obanga est-ce que bayo sonner porte te o c'est sko zala kimia ofandisi na canapé o tieli YouTube o betie ba nzemba ya Jean Robert ko kene gauche droite te yene ngazana tanga sisi ko zwa ben o pesi peignoir ofandisi na canapé. Le temps que nous jouons comme là, au bétier bandembo ba soupe. Ya Jean Robert, au télé na clip. Télé na clip. On doit bêter ba soupe. Moko cotisie pena. OK jazz. Ay ba koza cour de grand. OK bétele bandembo oyo. N'importe ya ba maman bilia beto bazo zinga li puta. Oyo kisango po ye na cour de grand. Ye na cour de grand. Yo ko ko se ba falite. Ba faire été ye foyo ki se ba OK jazz pour aye pa na yo moi sa cour de grand al opese moi loko mela obando baby c'est moi mutu yo pe kuno sisi na cuisine ozu pe na système ya maboke ya théâtre de chez nous obando sekise obando o servir ye biloko à volonté buffet à volonté ozo solliciter siko o sala nini ba occupation na yo na ba temps libre no ezanini tango kenda ko filmer te obando kenye na ba solo a bongo wana ofandi pembeni yesko azo langwa biloko tele na mesa amona makayabu bakalinga na crevette na mona ngona kinite koto azo mona légumes verts na ba solo na mbisa okauka etale misu mavondo comprendre tango asilisa OK faire découvrir ye mbetu ya mikolo po bote image la na mbetu abana mikie na makolone ba kuku dendo OK la kise mbetu ya mikolo Rita Inanga OK la kise mbetu ya mikolo yo moko le pena otandie na mbetu mi yo bote te mtakoko sala yo fo sala bote bozela nanu yo fo sala beauté omoni premier jour wana yete mte faka sala yo ne mute faka sala ye coup de grand po yazaki ndendi yazaki ndendi yo mte faka sala ye allez o libéré ye obite fo zonga bana bakoya na robenga yo kozela yo yebisa ke yo mto kobenga ye po yo mto omema masolo yo mto za na dok yo mto wana mukanda yo mto wana ndaku yo mto wa mukolo tango zo libéré na tongo okabele moi 20 euros merde quoi kabele te moi 20 euros ati essence ou azwa bus pesa 20 euros na tongo tango okende lobanga na ozela sko bana ba uta weekend ba oya na obenga yo
ngana obise ke yom to benga e. C'est comme ça. Soko beta ke biloko a bongo. Mais yem tako akodoka lelo. Yo zi mwana mwa mukie, mwana mwa bando dokisa yo uchi na cour de grand, même papa bana na orita, yo kila papa bana no mawe. Wa mutema mabe, yo bimana mobala coopération. Mobala obeta boloko a coopération. Hein? Yo uchi na cour ya na muta mundia, na muta ya atimba. Ale ok quoi sa papa bana na beauté image olepe obata ma solongo pese sila nango ozwa kozong sango pourquoi za mutema mabe bongo obi rite olinga papa bana note wa mutema mabe non seulement ozo se ridiculiser yote mais ozo ridiculiser na papa bana na yo kutu emsusu beauté image kutu na niveau bakini akokoza pe petit ya papa bana na yo ça ne se fait pas. Do yo ndongo zaki wana yo tandama na okaka bote azo gangisa o muto kwa bote penata za na bord ye fale la mama na kufi po yo CV za ya kala Rita tika batuko CV no eza ya kala ti ndeti nga pe na zu mobile mwa muke alinga na bando doka mobile yango menga mobile yango bando obeta portawa po oke masola mikolo. Pour même temps, on a des camarades, ils vont comprendre que ça sert. Mais yo kutoza sert, na ba bakuli ba sepo. Wa mutema mabe. Donc la famille ngana yaki na boba te ko mama ko ngata raté, eza réseaux sociaux na raté pour nani na muta réseaux sociaux. Na ye po ya ye na ngo bo encourager te a mutema mabe. Elle a des enfants. Banana ba ozana besoin mibali un jour. Makambo ya sala kawana e a mutema mabe. Ana papa bana, yem ta sa papa bana mabe. Soko boy mobile, il faut qu'il y ait un danger. On a repéré mukanda, on a même que ndeti ngam tokolanga modèle beauté image à keno bala na Kinshasa na ko tamponner na voiture na memete botika lokutana wa zaka papa mwana bongo papa bana ya boya bo pensaka na ete papa bana nekuta yaka ko humilier te beauté image a humilier ye akenda osala libala da coquette aza muta réseaux sociaux coquette aza fia maboke ayebani libala na bango etambola Rita olala te kokosa batute Rita komaki liboma wa abina na gauche mabe abina na droite mabe ale muto bino bo kansake Rita oza mutu moyo koki kolobisa beauté image te zela mwana koksa 18 ans mwana ke luka papa na ye po a humilier yo. Yo faut respecter papa ya bana yo sala mabe aya ko fingo na réseaux sociaux te abima na réseaux sociaux te c'est lui que tu dois respecter. Yo koki opi ozozo ape voiture na yo me ma beauté image odo bouke makolo wana fako bouke makolo yango bino pe pardon yango bino mona pardon ezani nzambe moko alinana limbisa satate nzambe na sata balobanate. Il y a des gens il faut que na bango binemi tina liwa. Il y a des gens bokoko limbisana mais batu misusu faut que na liwa mais tu to kwa Rita yo soko moni beauté image faut tamponner ma kolwane comme mikuse faut buka ye ma kolowana apesa mbonga milika mwana te apesa mbonga papa ya kushite elo yo mo comme tolobango yo mo toloba ke ata mai ya pamba mwana somba te nini buzoba bweko Rita yo zwa kote ya bana basi nini ke mobile ya humilier yo ya au niveau bongo ale lobo meme na mutuka ngana ko memote ngatu nena zo mono na feti bongo na komi ko évoquer mbule beta po opola tito fani atana ete nzambe beti sambula po et puis dans la zone lekako soko za na trottoir na eka kota flaque d'eau na lekio na pumbuse dio mai po yo Rita nengo zana adversaire na wezali coquette na beauté image yo fo luka ko betaka kayu obimaka danger po na coquette na beauté image binemi na ona vie numéro 0 po lelo so za sa mobali eza likolo ya beauté image lelo so ko boya papa bana na yo eza po na beauté image lelo so papa bana na yo bazana papa na bango te po okweya ki na bolingo ya beauté image ay beauté image a kimio akeko sala pile en plus babini Michael Jackson kino liwanga na kolanda yo kuna alati Jamoskite ya Moscovitch
heureusement que tout garçon n'a pas bon à na bilamba te pour muta bonga ka coquette pour ce ka bonga ki onga ko lela sou makasi ko lela no mingi te bo dans les rita abonga na fête wana te na veste ya fête ya bonga te na tous les jours même fête oboke o mema ke na mutuka soki bo bibisi ba photo c'est sûr abonga te aza na pointure à likolo ya chaussure te aza na te ya pantalon te ba dongi na dongi ni bwe ko pardon Rita kozonga la pe papa bana na ote po eza choc akobeta yo pe soko zongi papa bana yo un jour peut se venger na mabe au soleil pardon luka mobile mususu Rita luka mobile mususu dodo kolo luka mobile mususu koyaka su na TikTok te ozo sambisa batandu ozo sambisa basi ozo sambisa famille na yo na bana na ona yo moko peut-être yo soni eza susu te koyaka susu te ndeko na ndenga mabete koyaka sute makambo ocho bimisa eza soni soki bota ozongela yo kwa ko ba ona miso batute zela bo louer salle moko munene bo louer ta Adidas Arena ya porte de la Chapelle bo futi mbongo ya Adidas Arena bo sali makambutu ay bo sali biso surprise ke papa mwana nga ayako bondela nga asenga demande bozui ba vidéo ya demande à mariage bo filmer bo bombi. Allez, dernier jour boye ko bimisela biso mais yako ya boete ya makam même koketa o seko sikazali ko pesa kasu po boza bambanda bolinga te boza bambanda ko pesa mbanda occasion a se moquer na ote wala pena koketa fanda o sekabi fiwa aza kizenge kindendi penza benga penda kizengi siene libala na sala mona te Rita. Donc yoko kozonga noka et puis c'est mona na question ki bote azozonga pona mukanda atakutungo oza no préfecture te mais soki nga pona yo akozwa mukanda wana te akeluka ngona ndenge nayi opesi mwana ofele opesi mukanda mais mukanda so opesi bote image opesi mbanda muta kosote opesi ka mukanda eza mukanda na yo préfecture epesa ki yo l'état français epesa ki yo ko pesa ye yango te Rita ko pesa yango te ka ndenge sa zwaki ye mwa ke ba démarche na ye ake ba renouvellement na ye aluka embauche na ye ya musala po soki azwi embauche azane na besoin na ote ake luka musala embauche po yo zo bongisa ye po ya ke bongisa coquette yo azoba niveau nini nango azokosa yo ke bongisa papa mwana po ake bongisa coquette ni mutu ya mabebo eko poni bo kosa ye opesa ka mukanda sunga ye kaka mwana za na kati luvunu akipara mwana ngo donc yo sepela ke ba pesa beauté image mukanda ba aider à renouveler pour abengi sa coquette mais mukolo coquette akoya na poto à travers mikanda Rita sali ba démarche mais mutako donc ezaka Rita wana ana koka souci te bo mona abando bine la bino awa soka sala biboye kala mingi te soka koketa bandi ko bwaka ba video Rita kinanga koma ya ko binela bino awe bomona folie na ye kozonga lisusu folie na ye kozonga lisusu popu na sa koketa obete mwa kara so koketi pa ye ko bete mwa eloko moko boromona folie a Rita kozonga Rita bandola la susu na banyani te Rita kangami kaka aza papa mwana nazosala pona mwana oyo luvunu wana bane bele Rita maternité oleka déjà maternité wana mwana jeune fille ya mukolo Rita ni nango zo kanga makana mwana wa mukyo je mutuna no bota te kanon kuta bochika mwana moko kuna abengani ma fils ye kuna zo pupola ma fils bongo yoko to wana bane bele na yo na cagnotte soki mutu fa bonde la papa mwana eza cagnotte mais écoute azo bonde la te baboye asokoli makolo akena libandi pa kimi aya pupoli na libandi apupoli na batu nyonso mais yo pe pupola beauté image Rita kinanga yo poza makomilai mais beauté image aleki na makomilai bosana ke bobota mwana soka zwa na ba je pupola ye azalo kola kuku dendo azalo kwa likwala nzala demtala beauté image na ba défaut belé soka sakani pupola ba défaut na ye pupola ye aze logo
la voiture et ça marche en arrière. Comment la beauté image n'andera ma bête non baka on a monaka. Et donc la beauté image est compliqué. On dirait voiture bazo compte ça marche en arrière puis on asima. N'andera ma bête. Asa garçon beaucoup te que yo ko finga ma pona yete. Si on a biso moko azaka wabi abara beauté image elle ngokola pukudi si amoko loba ngo tiktokers ngo loba so te za tiktokers te si za tiktokers auta Facebook te abara mpukudi soki mpudi alors quoi ka voiture et ça marche en arrière point bas ngala suki wana la famille bande ko basi vous savez TikTok est comme bimisa batama boma Marama bolingo bakota kate. Mais quand il y a des insensés comme les Rita Imanga, oh baya kalaba bolingo moko ezanga mutuna makona réseaux sociaux, il faut pas vous laisser faire parce que vous savez à l'ère d'aujourd'hui, tozana ba leke belé, tozana ba de belé, tozana ba mikole belé ba osufi na makaba bolingo. A quoi comme on a Rita Kimanga on a buzoba et ngapina limbi sa papa mwana nga yepa limbi si. Surtout bino bato boaka na ba conseil. Boye bate ke bande ko mususu balanda kabino. O quoi que